tout le temps, toujours prêt à me consoler. Yahweh, mon maître. Zambe apambola yo, Zambe apambola yo bien-aimé, yo mutu ozana kati ya kolanda biso. Moment oyo to Zambe la bekoki, moment oyo to kende koluka Nzambe. Bien-aimé, Zambe balukaka ye. Zambe balukaka ye na ba moment oyo ya intimité. Zambe balukaka ye na moment oyo zoto eza ya kopela, na moment oyo ba difficulté ezali, eza moment oyo yo mwana na Nzambe il faut koluka Nzambe. Nazoyebisa yo bien-aimé, Nzambe oyo oza na kati ya kobelela mikolo nyonso. Nzambe oyo oza na kati ya koluka aza Nzambe oyo aza fidèle, atikala na nyongo ya moto te. Aza Nzambe oyo asalaka na baoyo nyonso balukaka ye. Yango nazoyebisa yo tozobela oza na problème, oza na makambo elekeli yo, otamboli okonsulte banganga, okonsulte bandoki, okonsulte bapara na yo, okonsulte badocteur, solution eza te. Naye koyebisa yo parole de Dieu eza na puissance ya kodélivrer yo. Liloba na Nzambe eza na capacité ya kopambola yo. Parole de Dieu eza na capacité ya kopesa yo kimia. Yo mutu espoir eza lisusu te, yo mutu ozolela, yo mutu oza na mbeto hôpital ozolandanga, yo mutu oza awa bisiko ozolandanga wana, espoir eza lisusu te. Nazoyebisa yo espoir na yo ezaka epai ya Nzambe. Soki otaleli Nzambe, soki opesi Nzambe confiance, Nzambe akotika yo te. Nalingi bisiko oza bien-aimé, kende kobetela Jésus Christ maboko makasi, maboko ozobeta wana, ozobetela moto ya mokili te, ozobetela bapara na yo te, mais ozobetela Nzambe. Nzambe oyo abombi yo, Nzambe oyo azokoba na kobatela yo, Nzambe oyo asaleli yo bolamu, Nzambe oyo asaliki na moma oyo parmi bato baza na bomoi, yo mpe oza kati na bango bien-aimé. Eloko nde kopesa Nzambe, eloko nde kopesa Nzambe. Kende kotala monene na Nzambe, kende kotala makambo oyo Nzambe aza na kati ya kosala na kati ya bomoi na yo. Ba oyo botama na bango bakufa, na moma oyo tozoloba ebele base retrouver na hôpital, na moma oyo tozoloba ebele base retrouver na bamorgue, mais yo Nzambe abateli yo. Eloko nde kopesa Nzambe, eloko nde kopesa Nzambe. David azoloba nazalaka na esengo ntango napusanaka na présence ya Nzambe. David atali grandeur ya Nzambe. David atali makambo oyo Nzambe asalaki na bomoi na ye. David atali kote Nzambe azwi dans le néant, na potopoto na kati ya zamba. Nzambe wana akomisi ye mokonzi. David alobi nazana eloko ya kopesa Nzambe te. Atali grandeur, atali makambo Nzambe asaleli ye, atali monene na Nzambe. Alobi ke nakopesa Nzambe nini? Nyonso yanga il faut kumisa kaka Nzambe. Bien-aimé, Nzambe aza munene, Nzambe aza munene, Nzambe aza bolamu. Soki Nzambe te mekufa kala, soki Nzambe te mengai na yo toyebi te so tolinga tozala nani. Mais Nzambe na bolingo na ye azobatela bana na yo, Nzambe na bolingo na ye azobatela famille na yo, Nzambe na bolingo na ye azobatela bana, azobatela mobali na yo, azobatela mwasi na yo. Eza pona ba effort na yo te, eza juste ngolu ya Nzambe. Ngolu ya Nzambe eza eloko oyo obandaki ko mériter na yango te. Ngolu na Nzambe eza quelque chose oyo ezalaki caché, mais Nzambe na bolingo na ye abimisi yango na polele. Nzambe na bolingo na ye asali ke yo za ndengo za wana. Eloko ni kopesa Nzambe, eloko ni kopesa Nzambe. Yango na bisiko zali bien-aimé, nazolinga okende kotala monene na Nzambe, nazolinga okende kotala grandeur ya bolingo ya Jésus Christ de Nazareth. Nazolinga okende kotala monene ya Nzambe, makambo oyo Nzambe aza na kati ya kosala kati ya bomoi na yo, makambo oyo Nzambe aza na kati ya kosala. Ebele baluka libala bazwa libala te, ebele baluka bana bazokenda bandako ya nganga, bazotambola bisika nyonso mpona kokonsulte bamarabu, kokonsulte banani badocteur, bazwi bana te. Mais yo Nzambe apesi yo bana na facilité, yo Nzambe apambola libala, Nzambe apambola na voyage, Nzambe afungoli baporte ya minene, Nzambe akomisi yo mokonzi, Nzambe apesi yo mosala. Eloko nini kopesa Nzambe? À chaque fois banda kotala monene ya Nzambe, nature oyo tozana yango okende kotala ta monene na Nzambe. Soki otali nature, otali biloko Nzambe akeli na kati ya mokili, otali mai ndenge ezokende, bisika ezokende ezoyebana te, otali grandeur ya Nzambe, olobiki Nzambe nasaleli kwa kopesa yo te, parce que Nzambe afandaka na kati ya gloire na ye.
na kati ya gloire na nzambe nde miracle esalamaka. Na kati ya kofanda na présence na nzambe gloire na nzambe ekitaka. Bien aimé toza na kati ya kolanda biso se confie epai ya nzambe. Talela nzambe okozala desi te, ata lelo makambo evase te, ata lelo makambo esimbi te, ata lelo pambolami te, yo kangama na nzambe. Nzambe oyo akela yo aza fidèle na maloba na ye, akokokisa yango. Yo kangama kaka na nzambe. Nzambe akopambola yo ata bandaki kobela, ata makambo ezo avance te, ata ozwi mosala te, ata mikanda eza te, ata ozonyokama bana na yo bazolela, ozotambola partout. Nzambe aza fidèle, nzambe akotika yo te. Nazolinga bisiko za ava tokende kosambela, nazolinga tokende kopartage liloba na nzambe. Ozozwa mukanda ya nzambe na 1 Jean chapitre 5 verset nango 4. Bible ezolobaki parce que tout ce qui est né de Dieu triomphe du monde. La victoire qui triomphe du monde, c'est notre foi. Nazo bandela lisusu, Bible ezolobaki parce que tout ce qui est né de Dieu triomphe du monde. La victoire qui triomphe du monde, c'est notre foi. Amen ibana nzambe. Amen ibana nzambe. Elonga o ezolonga mokili eza kondima oyo ozana yango wana. Mukanda na nzambe ezolobaki ba oyo nyonso babotama ya nzambe, ba oyo nyonso bandimela nzambe, ba oyo nyonso bayebi nzambe asali, ba oyo nyonso bayebi munene na nzambe, oza wana mpona kolonga mokili, oza wana mpona kolonga bademo, oza wana mpona kolonga situation difficile, oza wana mpona kolonga malade. Mais eloko nini ezosalaki yo ozonga nsima parce que obiyebi te. Mukanda ya nzambe ezolobaki mon peuple périt par manque de connaissance. Et l'autre chose ça là que yo obanda ko raisonner. Et l'autre chose ça là que yo obanda ko mituna polia ozo sala ba calculer belé. Ngana ko bala ndenge nini, ngana ko voyager ndenge nini, ngana ko bota ndenge bene ko sala ba calculer parce que ndengo sa wana ko sala ensemble. Parce que Bible dit que tout ce qui est né de Dieu triomphe du monde. La victoire qui triomphe du monde, c'est notre foi. Baboto la yo biloko nyoso bene mais baboto la yo kondima na yo wana nde kosalaki yo zwa bana, kondima na yo wana nde kosalaki yo pambolama, kondima na yo wana nde kosalaki nzambe afongola lola, kondima na yo wana nde kosalaki maladi oyo ezotungisa bana na yo, maladi ezotungisa mobali na yo, maladi ezotungisa bana na yo. Na kondima oyo eza nango wana nzambe akotika yo te, nzambe akochange vi na yo. Mais eloko nini nakoki koyebisa yo beleme kolembaka te, kolembaka te ata kobitumbe ye, ata komakambo ezo avance te, yo kozongaka nsima te, kangama kaka na nzambe. Nzambe aza fidèle na maloba na ye, nzambe akosaka jamais. Nzambe lokola ye aza nzambe, lokola ye alatisi biso na nguya na ye, na puissance na ye, yebaki ata bitumba ya motuni ye, ata ya moi ekolonga yo te. Pourquoi? Parce que nzambe aza na kanda yo. Est-ce que vous pouvez savoir amen bisiko zali? Est-ce que bisiko zali vous pouvez savoir amen moko balongi? Bien aimé dans le Seigneur, na yepona koyebisa yo situation na yo wana, maladie ozotungisa yo wana ekoboma yo tie, problème na yo za nango wana ekoboma yo tie. Kangama kaka na nzambe, kangama kaka na nzambe. Nzambe aza fidèle na maloba na ye, oyo nyonso nzambe aloba akokokisa yango kaka. Nazoyesa mutu moko yo mutu oza na kati ya kolandanga, ata ozobela, ata oza na beto hôpital, ata badoki bakangi yo, mais parole de Dieu eza na pouvoir ya kokota bisika ozali wana mpona kobikisa yo. Bible ezolobaki nzambe na biso akotaka bisika nyonso, loboko na nzambe ekendaka bisika nyonso, ata na poto, ata na village natal, ata wapi. Puissance na nzambe ezalaka na barrière te. Yo mutu ozolandanga soki ozwi kondima na yo oaplike yango, nzambe oyo tozosambela Jésus Christ de Nazareth, nzambe ya papa na nga walesa akotika yo te. Ata maladi elati yo, ata makambo ezo avance te, yo kangama na nzambe. Nzambe akochange vi na yo, nzambe akochange vi na yo bien-aimé, nzambe akochange vi na yo. Bakosa yo te okende ndako ya nganga, bakosa yo te okende kosimba kisi, bakosa yo te avokende kobala okende kokonsite bamarabo. Bien-aimé, nzambe apesaka libala, nzambe apesaka kimia, nzambe apesaka stabilité, nzambe apesaka biloko nyonso. Alobi ke ba oyo nyonso batayelaka ngai, ba oyo nyonso bapesaka nga confiance, nga nzambe natikaka bango te. Ata likambo na yo eumeli,
mais eleki nzambe te. Ata likambo na yo eleki yo na mayele, mais eleki nzambe oyo ndimeli te. Nzambe oyo ndimeli aza na pouvoir, aza na nguya, akangolaka, abikisaka. Yo kangama kaka na nzambe wana, kotika eta mukolo moko te. Kotika nzambe mukolo moko te bien aimé, kotika nzambe te. Mokili oyo ekosa yo te. Mokili oyo ekosa yo te. Namoni bato ebele lelo bakonsilite na Facebook, bakonsilite na olieba te ya parole de Dieu, olieba te ya liloba na nzambe. Oh, notre mission eza ya kote ya parole de Dieu, le véritable évangile de Jésus-Christ de Nazareth. Ya komema bato na repentance sincère, de mission oyo nzambe aponi ngai na yo tosala yango wana. Te ya parole de Dieu ata na babis, ata na musala, na réseaux sociaux, telema te ya parole de Dieu, te ya bato nzambe, lakisa bato Jésus, loba na bato ke Jésus-Christ est crucifié, oyo akufaki, asekwaki na 3e jour, yenda lati ngai, yenda pesi nga pouvoir. Bible ezoloba ke Pierre oyo awanganaki Jésus, tango Saint-Esprit akitelaki Pierre oyo awanganaki Jésus, lilozo ke Pierre rempli du Saint-Esprit, tango akutanaki na ebosolo azalaki assis, ebosolo abandaki kosenga, azalaki esika moko, azalaki moto, azalaki valeur. Mais Pierre tango akutani na ye na Jean, Pierre alobi ke tozala eloko kopesa yo, mais ce que j'ai, Pierre azalaki nini? Azalaki na kondima. Pierre azalaki nini? Azalaki na nzambe. Pierre azalaki nini? Azalaki na puissance ya nzambe. Apôtre Paul azoloba, si moi je vis, ce n'est pas moi qui vis, mais Christ qui vit à moi. Ndengo sawana Christ azakati na yo. Ndengo sawana Jésus Christ azakati na yo. Yo mtozo la nanga, nazo ebisa yo oza na nzambe. Nazo ebiso maladi wana ekoboma yo te. Pasi wana ekoboma yo te parce que nzambe azana elongo na yo. Yo mtozo la nanga, nalingi okende kopesa nzambe merci. Nalingi okende kotombola nzambe. Nalingi okende koyebisa nzambe oyo yazali. Nalingi okende koyebisa nzambe papa a part yo mususu azati. Nalingi okende kotala bolamu nzambe. Nzambe oyo azobundelo bitumba. Nzambe oyo azolongisa yo ba oyo botama na bango bakufa. Maladi ozomela wana ebele bakufi na maladi wana, mais nzambe azobatela yo, nzambe azoprotéger yo, eloko de kopesa nzambe. Nazolinga bisiko zana bien-aimé, okende kotombola nzambe, okobanda kopesa nzambe merci, okoyebisa nzambe a part yo mosusu azati, yo nozomérite, yo noza na capacité ya kochange vie na nga, yo noza na capacité ya kopesa balibala, yo noza na capacité ya kopesa bamokanda, yo noza na capacité ya kopambola nga. Bisiko zana bien-aimé, nalingi okende kotombola nzambe. Nalingi okende kopesa nzambe merci, sambela au nom de Jésus, pesa nzambe merci, tosambeli au nom de Jésus. Nzambe tozokumisa kombo na yo, tozotombola yo likolo na nyonso, likolo ya bandoki, likolo ya banganga, nana aza lokola yo masiya, nana kokana na yo Seigneur Jésus, le Dieu tout-puissant, le véritable Dieu, le Dieu qui est au-dessous de tous les noms, Seigneur Jésus. De voir kombo na yo maladi eza na se, de voir kombo na yo pasi eza na se, Seigneur Jésus. Tozotombola yo likolo ya banganga, Yesu tombwama na yo parce que oza roi, Yesu kumbisama na yo parce que oza nzambe, mosusu azali te oyo akokana yo Seigneur, oyo aza lokola yo papa azali te. Bien bepesa nzambe merci, kumisa nzambe wana, tombola nzambe wana, yenda bongi na kembo, yenda bongi na masanzoli, mingi obotama na bango bakufa, mingi obotama na bango baza na bomoi te, mais nzambe azoprotege yo, nzambe azobundelo bitumba, eloko ndoko pesa nzambe bien-aimé, kumisa nzambe, tombola nzambe, azomérite na nyonso, azomérite na kofukamela ye, banda kotombola nzambe, banda kotombola nzambe, banda kokumisa nzambe, yebisa ye oyo yazali, yebisa ye oyo yazali, loba na ye papa, a part yo mususu azate, loba na ye yo ndoza nzambe, oleki baboti na nga, oleki mwasi na nga, oleki mobali na nga, oleki baninga na nga, Yesu nozomérite. Na moma oyo papa, nazotombola yo Seigneur, nazokumisa kombo na yo, nazotombola bonzambe na yo, nazokumisa yo papa, parce que oyo akoka na yo azali te, oyo akoka na yo Jésus azali te. Bien-aimé, sambela, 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 pesa nzambe merci, pesa nzambe merci pona bolamu na ye, pesa nzambe merci na oyo asaleli yo, pesa nzambe merci na ndenge alongoli malade, pesa nzambe merci na ndenge abikisi yo, pesa nzambe merci na ndenge akangoli yo, ba oyo botama na bango bakufa na moma oyo tozoloba ebele basele trouvé na bamort, ebele basele trouvé na hôpital, mais nzambe agarde yo, eloko ndeko pesa nzambe. Bien-aimé, tombola nzambe, yebisa ye oyo yazali, tombola Jésus, tombola nzambe, tombola nzambe, tombola nzambe, kumisa nzambe, tombola nzambe, tombola nzambe, aza nzambe, aza na bomoi, aza likolo, likolo ya bandoki, Yesu aza nzambe,
Yesu aza nzambe mukanda na nzambe zoloba tango bokotombola mwana ya moto nde bokoyeba ke oyo azali. Yesu atombwama. Tombola Jésus, tombola Jésus, tombola Jésus, tombola Jésus bien-aimé. Banda kotombola nzambe, banda kotombola nzambe, banda kokumisa nzambe, banda kotombola nzambe. Tombola Jésus Christ, tombola Jésus Christ. Yenda azo mérité na nyonso, azo mérité na nyonso. Oya kokana Jésus azali te, oya kokana nzambe azali te. Azali kola ba puissance à ténèbres, azali kola banguya nyonso, azali kola banguya nyonso. Banda kotombola nzambe, banda koyebisa ye oyo azali bien-aimé. Mususu azate, oya kokokana na Jésus Christ. Tombola Jésus bien-aimé, tombola Jésus. Sambela bien-aimé, sambela. Sambela, sambela kolembate bien-aimé, kolembate bien-aimé. Tala munena ya nzambe, tala munena ya nzambe, tala munena ya nzambe, tala bolamu ya nzambe. Ba oyo botama na bango bakufa, obotami na famille oyo kindoki, obotami na famille oyo balia famille bandai ko réclamer yo, obotami na famille oyo banganga bandai ko dominer, oyo balia famille bandai ko réclamer. Na nzambe bibiso na kati ya famille wana, tombola kaka nzambe wana bien-aimé, kumisa kaka nzambe wana, tombola kaka nzambe. Tombola kaka nzambe, tombola Jésus, tombola Jésus, tombola Jésus. Aza nzambe, aza nzambe, aza likolo, aza likolo, aza likolo. Oya kokana Jésus azali te, oya kokana nzambe azali te, oya kokana Jésus azali te. Aza likolo bandoki, likolo milimo nyonso. Yesu aza nzambe, Yesu aza nzambe, Yesu aza nzambe, Yesu aza nzambe. Totomboli kombo na yo papa, totomboli kombo na yo nzambe, tokumisi kombo na yo oza nzambe, oza likolo na nyonso, oza likolo na nyonso, oza likolo na nyonso. Bien-aimé yoka, yoka bien-aimé, nzambe apambola yo ndenge osambeli bien. Nzambe asambela yo, apambola yo parce que na moment oyo okomprendre ke ndenge oza wana eza nzambe ndalingi. Okomprendre ke ndenge oza wana mpe moza na yango wana nzambe ndalingi ozala bongo. Nazolinga bisiko oza bien-aimé okende kosenga reine na nzambe, okosenga reine na nzambe na kati ya lisala na yo, okosenga présence ya nzambe na vie na yo, na bana na yo, na betili na bango, na misala na yo, na santé ya bana na yo, na santé ya mobali na yo, na santé ya mwasi na yo. Okosenga présence ya nzambe, okoyebisa nzambe, nzambe kita orenye na kati ya vie na nga. Okoyebisa nzambe, nzambe yaka yako domine, yako renye na misala na nga. Okoyebisa nzambe, naza na posa na yo, naza na posa na yo papa. Bien-aimé, na moment oyo muto koki kopusa liboso na ye eza kaka nzambe. Na moment oyo ozolanda nga, yo muto ozolanda nga bien-aimé, nazoyebisa yo muto oyo koki kobelela, okoki kokonsilite ya koyebisa ye baposa motema na yo eza kaka nzambe. Nazolinga bisika oza okende kokwea na makolo ya nzambe, okende komikita na makolo ya nzambe. Isaja kolala na se okolala na se, isaja kolela okolela, isaja kokwea bien-aimé okokwea, isaja kobelela nzambe okobelela nzambe, okoyebisa nzambe kita, okoyebisa nzambe naza na posa na yo, na misala, na vie na nga, na vie ya bana na nga, na famille na nga, na bomoi na nga. Nzambe kita, nzambe kangola, nzambe bekisanga. Bien-aimé Jacob akutani na ange, Jacob azobisa ange nakotika yo te soko changer vie na nga te. Jacob azobisa ange soko olongoli pasi oyo te, soki opamboli ngai te, soko olongoli soni oyo te, nzambe nakotika yo te. Jacob azalaki déterminé. Or la détermination ebendaka délivrance na vie ya mutu nyonso oyo alukaka nzambe. Détermination na yo oyo ozotelemela nango na moma oyo, oyo ozolukela yango nzambe, oyo ozobela nzambe, nzambe akotika yo te, nzambe akochange vie na yo. Bisika ozala bien-aimé okende kokanga nzambe, okolala na se, okobelela nzambe, okoyebisa nzambe nakotika yo te. Nzambe longola maladi oyo, nzambe kangola nga, nzambe bikisa nga, nzambe protege nga, maladi oyo elongwa, pasi oyo elongwa, nalingi na bala, nalingi na bota, nalingi nazwa mokanda Seigneur. Jésus okende nzambe, Jésus okende papa, nayepa na yo Seigneur, nzambe nataleli yo Seigneur, nzambe yaka, nzambe awalesa yaka, kita na kati ya vie na nga, pambola nga, bikisanga, longola soni oyo papa. Nakomi sujet ya kofinga, nakomi sujet ya kochola, nakomi sujet ya pasi na quartier na biso, na ville place afanda. Depuis na ya poto kolela na kolela, depuis na ya poto mukanda eza te, depuis na ya poto musala malunga eza te, nzoto nange koma maladi, kolota bandoto ya mabe ya ba mari de nuit na ba femme de nuit. Seigneur na yepa na yo, longola bandoto nyonso ya mabe, kangolanga, bikisanga. Bien-aimé banda kosambela, bien-aimé sambela,
sambela bien-aimé, sambela belela nzambe, belela nzambe alongola soni, belela nzambe akangola yo, belela nzambe abikisa yo, loba papa yaka soni elongwa, pasi oyo elongwa, basekinga mpe mingi baninga tokotama na bango Seigneur, bazobala bazovoyager, mais nga depuis la kota demande ya visa bapesaka nga visa te, depuis na voyagea nazwaka bukanda te, pasi kaka kolela na kolela, makambo ezo avance te, makambo ezo avance te, nzambe yaka bien mais na ba situation mususu peut-être maloba ba déclara na kati ya famille na bino mutu akoki kokende liboso te, yo belela nzambe alongola limitation, belela nzambe alongola balimite, belela nzambe alongola kati ya nzungu ya kindoki ya famille, belela nzambe abikisa yo bien-aimé, mutu akosambela na place na yo aza te, mutu akosambela na place na yo aza te, mutu oyo alingi yo moko koleka yo azali te, okobela nzambe wana, okoyebisa nzambe papa yaka yaka nzambe, naza na posa na yo, naza na posa na yo, kangolanga papa, bikisanga papa, longola soni oyo, longola maladi oyo, maladi elongwa, maladi elongwa, pasi elongwa, maladi elongwa, maladi elongwa, maladi elongwa, pasi elongwa, pasi elongwa, nalingi na bala, nalingi na bota, nalingi na voyager, papa kotika ngai te, papa kotika ngai te, naye liboso na yo papa, nandimele yo pamba te, nandimele yo pamba te, bakomi kofinga nga Seigneur, bakomi kochola ngai nzambe, nzambe na taleli yo, nzambe na taleli yo, soni oyo elongwa, maladi oyo elongwa, bikisanga papa, bikisanga papa, kangolanga Jésus, kangolanga papa, nalingi na kende liboso, nalingi na voyager, nalingi na bala, nalingi na bota papa, longola soni oyo nzambe, soni oyo elongwa, soni elongwa papa, soni elongwa na finanga, soni elongwa na finanga, soni elongwa na finanga, longola soni oyo papa, longola soni latinga, longola soni latinga, longola soni latinga, longola soni latinga papa, bazoseka nga nzambe, nakangami na yo papa, nakangami na yo papa, nzambe kotika ngai te, nzambe kotika ngai te, nazobelela yo papa, nazobelela yo Seigneur, nazobelela yo Seigneur, nazobelela yo Jésus, Jésus-Christ crucifié, Jésus-Christ crucifié, yondo zala maloba bomboy, yondo zala maloba bomboy, bien aimé Simon Pierre a zoé message Jésus, tokende Jésus epai ya nani, yondo zala maloba bomboy, maloba oyo ekangolaka, eze epai na yo papa, maloba oyo ebikisaka, eze epai na yo papa, nzambe nandimeli yo, nzambe nakangami na yo, nase confie epai na yo, nandimeli yo pamba te Seigneur, nandimeli yo pamba te nzambe, bikisanga, kangolanga, bikisanga, kangolanga, maladi oyo elongwa, soni oyo elongwa, pasi oyo elongwa, minyoko oyo elongwa Seigneur, nalingi mpe napambolama, vi ya soni elongwa, na famille na biso, ata mutu moko avoyage aza te, na famille na biso, ata mutu moko akenda na poto aza te, na famille na biso, ata mutu akenda libanda mboka aza te, biso nyonso famille ya soni, biso tozolela papa, o vi ya malungu eza te nzambe, kotika ngai te, kotika ngai te, ozoyebisa Jérémie invoque moi, ozoyebisa Jérémie invoque moi, ozoyebisa Jérémie invoque moi, ozoyebisa Jérémie invoque moi, nzambe longola maladi oyo, nzambe longola maladi oyo, nazobela yo papa, nakende musika, ministère na ngezo kende liboso te, ministère na ngezo kende liboso te, baninga bazosala, bazozwa promotion, nga bazozwa promotion te, baninga bazopambola, baninga bazopambolama, benga lipamboli eza te, lipamboli eza te Seigneur, eloko nini nasali te Seigneur, na mata bangomba, nasala bagene, napesa baofrandi na nga, nalela nzambe Seigneur, prière oyo nini nasali te nzambe na nga, lole fongwama nzambe, lole fongwama papa, lole fongwama papa, pona situation na nga, pona maladi oyo papa, maladi elati bana na nga, maladi elati bana nga papa, maloba baloba na famille na nga, maloba badeklara na kati ya famille na nga, maloba na ezolanda bana na nga, elanda bakoko na nga bakufa na maladi ya sikre, bakoko na nga bakufa na maladi wana, bapapa na ngai bakufaka na maladi moko wana, bana nga mpe bazwi maladi wana Seigneur, nzambe kotika ngai te, maladi oyo eza likolo na se te, maladi oyo eza na se, maladi eza na se, me kombo na yo eza likolo, kombo na yo ekangolaka, kombo na yo ebikisaka, longola maladi oyo, longola maladi oyo, singa famille katana, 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 nzambe nazobelela yo, nzambe nazoluka yo, nazobela yo papa, nazobela yo papa, nazobela yo nzambe, longola singa famille, kangolanga papa, bikisanga papa, maladi oyo elongwa, maladi oyo elongwa, badeklare, na
baleka d'opération badéclare bana na nga na classe bazolongola bango mayele eza te na bitwa bana na nga baza mayele te Seigneur pesa bana na nga mayele pesa bana na nga beneme sambela na kondima parce que nzambe oyo ozobelela aza pembeni na yo akiti déjà belela ye azoyebisa Jérémie invoque moi beneme na kati ya kobela nzambe akitaka nzambe achangeaka bavi ya bato bela nde Jésus Christ yenda aza na maloba bomoi yenda kangolaka yenda bikisaka yenda kangolaka belela Jésus na misala na yo bela Jésus na ndaku na yo bela Jésus na kati ya famille na yo bela Jésus na bomoi na yo bela kaka Jésus yenda aza na capacité kaka Jésus yenda aza na pouvoir ya kochanger vie na yo kaka Jésus yenda aza na capacité ya kobikisa yo kaka Jésus yenda aza na capacité ya kopambola yo beneme bela nzambe wana kita bela nzamba kita zamba changer vie na yo zamba kangola yo zamba bikisa yo zamba yoka kolela na yo zamba longola maladi wana onyoka bipe mingi ozolela okonsulte ba pasteur okonsulte ba docteur okonsulte ba nganga okonsulte ba parents na yo mais solution eza te na ye koyebisa yo na ye liyo solution na ye liyo eza nde nzambe solution na ye liyo eza nde Jésus Christ solution na ye liyo eza nde nzambe soki okangami na nzambe wana soki obeli papa akotika yo te ye wana kati ya ndako na yo Jésus ye wana na misala na yo na vie ya bana na yo nzambe ye wana zokita afongola lole fongwama miracle ya nzambe ezala partage na bomoi na yo miracle ya nzambe ezala partage na kati ya vie na yo Jésus Christ crucifié nzambe na bomoi le Dieu capable nzambe oyo alongolaka soni alongolela elamba ya soni balatisa yo elamba ya soni balatisa yo maske balatisa yo ebloke vi na yo ozolota bandoto ya bambe bandoto ya bafemme de nuit na bamari de nuit bandoto wana elongwa yebisa nzambe nga moko na kokoka te nzambe elongola bandoto ya mabe nzambe bikisanga nzambe pambolanga nzambe kangolanga nzambe bikisanga oh Jésus merci Seigneur merci Jésus bien-aimé yoka bien-aimé bisiko za bien-aimé na lingolo bakolo Yesu loba nukolo Yesu yaka na vinanga kangolanga bikisanga longola maladi oyelongwa Jésus Christ nzambe ya walesa naza na posa na yo nzambe kangolanga bikisanga délivrer nga maladi elongwa na famille na nga pasi oyo elongwa Seigneur vie ya pasi vie ya kobandela vie ya humiliation Seigneur elongwa na bomoi na nga nzambe kangolanga nzambe bikisanga bien-aimé nzambe aza liboso na yo Jésus ye wana liboso na yo ye wana azolongola soni ye wana azokangola yo ye wana azochange vie na yo ye wana azobikisa yo isashi kaka ya kobela nzambe wana azokita azopambola yo Agar na Ismaël na désert Bible ezolobaki na désert mai ezalaki te eloko kolia ezalaki te Agar abandi kobela nzambe Agar alobi te nakolinga te namona liwa ya mwana na nga na miso nakolinga te namona ndenge mwana na nga azokufa Bible ezolobaki Agar azwi mwana na Ismaël akikotya ye nango banzete moko ya kokauka place wana Agar azobisima Agar abandi kobela nzambe Agar abandi kosambela Bible ezobaki kote mwana asalaki cri mais cri oyo mwana asalaki lola efongwamaki bien-aimé nazoyebisa yo eza na bapriere mosusu oyo moto azosala na kondima nzambe azokita mpe azoyalola ye Agar asambelaki Agar abelaki nzambe mais Bible ezoloba kaka cri oyo mwana asalaki nde nzambe akangolaki nzambe azoyebisa Agar alobi Agar ange azoyebisa Agar alobi Agar kolela lisusu te nzambe ayoki priere ya mwana na yo oyo moto asambelaki ezalaki mwana te moto asambelaki ezalaki mama mais priere kaka kondima kaka oyo Agar azalaki na yango na ndenge azalaki déterminé mwana asali cri oyo mwana asalaki
nde nzambe ayokaki yango. Yo mutu oza na kati ya kolanda nga bien-aimé, okobela nzambe wana. Nzambe akita na bomoi na yo, okokitisa gloire na ye, okoyebisa nzambe situation na nge changer, maladi oyo changer. Nzambe nalingi na bika, nalingi na kangolama, nalingi nazala délivrer, bikisanga, kangolanga, longola soni oyo Seigneur. Nzambe na bikamwa, na biki na famille na biso, ba déclara, ba tia ba parole, ba déclara ba parole ya mabe, ba parole ya malédiction, ba parole nyonso ya mabe oyo ba déclara na kati ya famille na biso. Seigneur, na biki parole na yo oyo ngana limeli, c'est Jésus-Christ de Nazareth. Parole na yo kangolanga, parole na yo bikisanga, parole na yo kangolanga, parole na yo bikisanga, parole na yo kangolanga. Okoyebisa nzambe longola ba parole nyonso mabe, longola ba parole nyonso mabe oyo baloba likolo ya bana nanga, longola ba parole nyonso mabe oyo baloba na famille nanga, longola ba parole nyonso mabe oyo ba déclarer na bomoi nanga, longola ba parole nyonso mabe oyo bazo déclarer na kati ya famille nanga, ba déclarer ba parole mabe balobi na kobala te, na kokende musika te, bana nga bakopambola mate. Seigneur Jésus, Nzambe na bikamwa, Jésus-Christ crucifié, Nzambe bikisanga, maloba oyo baloba kenga na kokufa, maladi ekoboma mobali nanga, ekoboma bana nanga, ekoboma famille nanga. Seigneur, maladi oyo eza kombo bandoki oyo ba déclarer ba parole mabe, maloba na bango ba déclarer ki wana eza na efete likolo ya bana nanga, likolo ya mobali nanga. Nzambe kita, Nzambe bikisanga, Nzambe kangolanga, Nzambe bikisanga, Nzambe bikisanga. Belela Nzambe, belela Nzambe, belela Nzambe, belela Nzambe kangola yo, belela Nzambe bikisa yo, belela Nzambe kangola yo, belela Nzambe bikisa yo. Maladi wana elongwa, maladi wana elongwa. Situation difficile, situation difficile, maladi wana ekende, maladi wana ekende. Nzambe kangola yo, Nzambe bikisa yo, Nzambe délivrer yo, Nzambe pesa yo kimia, Nzambe bikisa yo, Nzambe kangola yo. Okoyebisa Nzambe situation na nge changer, maladi oyelongwa. Nzambe na bika, Nzambe na kangolama, Nzambe na bika, Nzambe na kangolama. Maloba nyonso baloba na famille nanga ya mabe, ya malédiction, Nzambe changer malédiction na bénédiction. Nzambe longola maloba nyonso mabe oyo baloba likolo vinanga. Bien-aimé, sambela, sambela bien-aimé. Mutu akosame na place na yo asate, ezala baboti na yo bakosame na place na yo te. Soki okomprendre situation na yo, solution eza te, kaka Nzambe ndaza na capacité ya kolongola maladi wana, ya kobikisa yo. Bela Nzambe wana akota na libala na yo, libala na yo ekoma air nyonso, ba compréhension na kati ya libala na yo, ba compréhension na kati ya libala na yo. Ozo sala makambo nyonso bato bazo ndima yo te, okimi bitumba na famille, oke na église, okomi pe na église, okanisa kozwa kimia, mais okomi na kati ya église, bitumba etelemeli yo bien-aimé, bitumba etelemeli yo. Sambela bien-aimé, sambela, sambela. Yebisa Nzambe bitumba ezolandanga, yebisa Nzambe bitumba ezolandanga. Nzambe bazobundisa ngati, bazobundisa yo papa, telema na bomoi nanga, telema na vie nanga, telema na bomoi nanga. Bien-aimé, sambela, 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 sambela bien-aimé, sambela, sambela, sambela. Belela Nzambe, belela Nzambe, belela Nzambe, belela Nzambe, belela Nzambe, belela papa, loba papa yaka, papa yaka, yaka Jésus, yaka Nzambe, yaka Nzambe. Maladi oyo elongwa, maladi oyo elongwa, maladi oyo elongwa. Na ye liboso na yo papa, na ye liboso na yo Jésus. Nzambe na taleli yo, Nzambe na taleli yo. Situation na nge changer, maladi oyo elongwa, maladi na ngo elongwa, maladi oyo elongwa papa, maladi oyo elongwa Nzambe, maladi oyo elongwa papa, maladi oyo elongwa papa. Longola soni, soni elongwa na famille nanga, bato babala bazati, mutu abala sati, ezaka mabala kaya kato fanda, mutu abonga azati na famille nanga kaka nga mone na voyage, depuis pe na voyage, na kanisa ki vie ko changer, depuis na koma na poto, kaka kolela, pasi la tinga Seigneur. Nzambe na bikamwa, Nzambe awalesa telema, telema na kacha vinanga, telema na kacha vinanga, telema na kacha vinanga. Longola soni, longola humiliation, humiliation elongwa Seigneur, humiliation elongwa Seigneur. Bikisanga papa, longola maladi oyo papa, nayebi na zobela, mais parole na yo et délivrenga, parole na yo et kangolanga, parole na yo et délivrenga, parole na yo et longola soni, parole na yo et kangolanga Seigneur. Bien-aimé, sambela, sambela bien-aimé, sambela, sambela bien-aimé, sambela. Bela Nzambe, loba na Nzambe telema, loba na Nzambe, yebisa Nzambe papa, ngana taleli yo Seigneur, naza na place ko kende te, nayebi ki bitumba ezolandanga, nayebi ki pasi telemelinga Seigneur. Nzambe na kangami na yo Seigneur, nayebi na Bible, nayebi na Bible, Bible ezoyebisanga
Joseph malgré koyina bandeko na ye mais Joseph azalaki déterminé mais Joseph bitumba oyo elataki ye et empêchaki bénédiction na ye te. Seigneur Jésus bénédiction na yo promesse otiaki na kati ya Joseph nzambe ekokisamaki. Nzambe nga naza Joseph a famille na biso, nzambe naza Joseph a famille na biso, naza David ya famille malgré bitumba, malgré bakangi, malgré bitumba famille, malgré bandoki balobi vie ko changer te mais nga na ndimeli yo. Goliath ya famille Seigneur akweya, Goliath ya kweya, Goliath ya kweya bien aimé koyisa ye, koyisa Goliath wana, koyisa Goliath wana, loba na Goliath ya kweya, loba na yo demo zo koya, puissance nzambe banda kosimba yo, kaka ndenge ozoloba wana, puissance nzambe banda kolata yo, kaka ndenge ozoloba wana, okozala remplir na Saint-Esprit, kaka ndenge ozoloba wana, kaka ndenge ozodeklare wana, makambo eza na kati ya kochange, kaka ndenge ozodeklare wana, ato bandaki kopela, ata nzoto nezaki kilo, ata malade elataki yo, ndenge ozodeklare wana, puissance ya parole, puissance ya parole, ekosimba yo, malade wana ekokende, bademo bakobima, bademo bakobima, bademo bakobima, ndenge ozodeklare wana, okoyoka puissance ya Saint-Esprit, ndenge kosimba yo, ndenge kolata yo, ata ozalaki yo pozala na biso bien-aimé, nazoyebisa yo, puissance ya Nzambe banda kosimba yo, puissance ya Nzambe banda kosimba yo, ozala remplir nanu, ozala remplir na puissance, ozala remplir na puissance ya Saint-Esprit, esprit supérieur, ekitela yo, o ekitelaki Pierre, o elataki Pierre, esprit ya Nzambe, esimba yo, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus. Bien-aimé Sambela, Sambela bien-aimé, Sambela bien-aimé, Sambela bien-aimé, Bénéla Sambe wana, Bénéla Jésus-Christ, Nakacha misana yo, Nakacha vina yo, au nom de Jésus-Christ, au nom de Jésus-Christ, au nom de Jésus-Christ, au nom de Jésus-Christ. Bien-aimé yoka, oyebi ke na monde ya ténèbres, eloko nini oyo diable aza na kati ya kobokisa te na kati ya vina yo. Lelo Satan azo dominer, même dans les réseaux sociaux, même partout dans misala, dans les églises, partout, Satan a côté ici bataille. Satan a côté ici bataille. Batu balongoli kondima, batu balongoli confiance na makambo nzambe. Batu minamitu na bango, bazoka tete ke nzamba salaka, sikana ibiso ke nzambe asalaka. Soki ondimeli nzambe na motema na yo mobimba, mukanda nzambe sobaki tout ce qui est né de Dieu triomphe du monde. La victoire qui triomphe du monde, c'est notre foi. Et longa o ezo longa mokili eza kondima na yo. Yo mutu bandoki, babandaki kolonga yo à cause ya obéissance ya parole, à cause ya désobéissance ya parole. Yo mutu bandoki bandaki kolonga yo à cause ya désobéissance ya parole. Na ye koyebisa yo parole de Dieu oyo bandoki babotolaki yo wana na moment oyo Zambe otozo sambela Jésus-Christ Zambe ya papa na nga walesa azongisa parole ko babotolaki yo, azongisa parole babotolaki yo, parole wana ndoko kwesa nango Goliath, parole wana ndoko kwesa nango bitumba nyonso kotelemela yo ateye na butu ata na moi. Zambe oyo ndimeli aza fidèle akolongisa yo, azoyebisa Jérémie yo kende nga Nzambe na kozala na yo. Bien mais soki Nzambe aza na yo ata baye, ata batelemeli mobali na yo, batelemeli bana na yo, batelemeli mukanda na yo, batelemeli voyage na yo, bakolonga yo te. Pourquoi? Parce que Nzambe aza elongo na yo. Soki Nzambe aza, la Bible dit si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? Soki Nzambe aza na kana biso, soki Nzambe aza elongo na biso, soki Nzambe aza na kati na biso, nani wako sala mungu na biso, nani wako telemela biso? Nazo yebisa yo tozala kati ya kolandanga. Nzambe aza na kana yo, Nzambe aza na famille na yo, Nzambe aza na misala na yo, Nzambe aza na kati ya misala na yo, aza na kati ya voyage na yo. Mutu moko ta kotelema ata na famille na bino ba déclaraki yo kobonga te, mais à cause ya prière ozo sala Goliath ya famille na bino akwe au nom de Jésus, akwe au nom de Jésus. Situation difficile oyo elataki bomoi na yo lelo okokweyisa yango, okoyebisa Nzambe. Goliath oyo afandaki na kati ya famille, Nzambe akweya, Nzambe akosala makambo ya minene na kati ya fina yo. Eloko nini yo kosala bien-aimé, yo kangama kaka na Nzambe, kozonga kasima te, batu bakosa yo te, kokota na loyenge ya batu te, kokota na makambo ya mokili te. O nazo sambela makambo so avancé te, o depuis nazo sambela makambo so changer te. Bien-aimé nazo yebisa yo Nzambe a changeaka vie ya ba oya ye. Ana zalaki na problème ya ana bandaki kobotsa te, mbanda na ya bandaki kofinga ye mikolo nyonso, mbanda ya ana zo finga ana
mais ana alembaki nzela ya prière te. Nzela ya prière ezande bilei na yo parce que nzambe oyo biso tondimeli amelaka na ye mai te, aliaka na ye fufu te, bilei na ye nde prière, nde maloba oyo ozobimisa na kati ya bomoi na yo. Bisika oza wana bien aimé, nalingi otelema okende kosala prière ya autorité, okende kotake kobanda nanu na kati ya famille, kobanda na kati ya famille, kobanda na kati ya famille na bino. Nzambe ntango aponi Gédéon azoyebisa Gédéon kende nga nzambe nakozala na yo. Gédéon azotalaki nga naza mwana moke, me nzambe amonaki Gédéon oyo Gédéon abandaki komimona te. Gédéon amimoni aza mwana moke. Avant Gédéon akende kobunda bitumba, nzambe azoyebisa kende nanu korenverse bote na bale oyo eza na kati ya ndako ya tata na yo. Okende koyebisa nzambe hotel nyonso basala, nzungu nyonso batia famille na nga, nzungu nyonso batia bana na ngai kindoki, kaka lelo nazokwesa yango. Mukanda ya nzambe ezolobaki un peuple sans révélation c'est un peuple sans frein. Libota oyo ezangi révélation, mwana na nzambe nyonso soki aza na révélation te okobunda bitumba oyo malamu te. Oyo na combat spirituel mpo obunda malamu il faut oyeba ennemi na yo. Soki oza na révélation okobunda bitumba oyo malamu, mais soki oza na révélation te okobunda be bitumba oyo malamu te. Nazoyebisa yo nzambe afongola miso na yo ya molimo, nzambe alatisa yo na esprit supérieur, nzambe alatisa yo na dimension likolo, nzambe afongola miso na yo. Lokola Bible ezobaki un peuple sans révélation c'est un peuple sans frein. Libota na nzambe oyo eza na révélation nde kosalaki babunda bitumba ya molimo mpe balonga yango. Avant ke okende kobunda bitumba okoyebisa nzambe arevele yo alliance nini basala na kati ya famille, maloba nini badeklara, ndoki nini oyo atelema, oyo abloka, oyo asala makambo ya mabe. Rien ne marche bozosala makambo ezo avance te. Telema likolo toza na kati ya kolanda nga bien aimé, okende kotake, okopelisa moto, okoneutralize, okobanda kozikisa. Plan nyonso eza préparé. Pelisa moto na nzambe sambela, pelisa moto, bela moto na nzambe na kati ya misala na yo. Loba na nzambe asala yo moto, nzambe akomisa yo intouchable, nzambe akomisa yo moto, akomisa bana na yo moto, akomisa mobali na yo moto, akomisa mwasi na yo moto. Fi na yo ezala kaka moto, malgré baloba basala ba cérémonie na kindoki na monde ya ténèbres likolo ya vi na yo okopelisa moto. Maloba nyonso badeklara mutu aloka famille na bino bien aimé esi akufa deja, esi akenda deja, mais maloba atika eza na kati ya koreklame, eza na kati ya koreklame. Moto ozopelisa nde kokweyisa Goliath, moto ozopelisa nde kolongola maloba wana, moto ozopelisa nde kosalaki bapuissance wana ya famille ekweya. Yo komundango yo moko te, ozomundango oza na nzambe, ozomundango na Jésus, ozomundango na nzambe. Pelisa moto, pelisa moto, pelisa moto, pelisa moto bien aimé, pelisa moto, pelisa moto, pelisa moto, bela moto, moto epela na famille nanga, na bomoi nanga, na libala nanga, na kati ya ndako nanga. Mutu aza kotemela libala nanga oyo azotia ba complication, nga na mobali nanga, nga na mwasi nanga, mais complication ezala Seigneur nzambe moto na yo epela na kati ya ndako nanga, na misala nanga, na santé nanga, na vie nanga. Nazopelisa moto na yo epela, moto na yo epela ba puissance nyonso ya molili epela moto na yo Seigneur, ba puissance nyonso ya molili ebanda kozika. Plan nyonso eza préparé, plan nyonso eza préparé Seigneur. Napelisi moto na nzambe, napelisi moto na nzambe, napelisi moto na nzambe, napelisi moto na nzambe. Belebe pelisa moto, pelisa moto, pelisa moto likolo ya vi na yo, pelisa moto na vi ya bana na yo. Moto epela, esprit de mort ebima, esprit ya malade ekende, esprit ya blocage ekende, esprit de mort cercueil nyonso babongisi, cercueil wana ezwa moto. Libulu nyonso batumuli mpo na vi na yo, mpo yo kota na kati ya libulu wana, ba cercueil na bango nyonso, maloba na bango nyonso ezobanda kozwa moto, ezozwa moto, ezozwa moto au nom de Jésus Christ. Pelisa moto, pelisa moto bien aimé,
pelisa moto, pelisa moto. Sambela bien-aimé, sambela, sambela, take bango oyebite bien-aimé eloko ni bazo préparer na minute oyo na moment oyo zo sambela wana mais monde à ténèbres bazo préparer accident bazo préparer liwa bazo préparer maladie bazo bokiselo komoko mabe likolo vie na yo sambela bien-aimé sambela pelisa moto pe na famille nanga moto pe na bobo inanga moto na nzambe pela moto na nzambe zikisa moto na nzambe neutraliser plan nyonso eza préparé plan nyonso eza la préparé Goliath ya koya Pharaon oya kangi famille nanga oya kanga bomoi nanga oya zokota kimia te na kati ya famille nanga oya zokota désordre oya zokota makelele ba incompréhension na libala nanga Nzambe nazobelela yo papa Nzambe pelisa moto na yo na misala nanga bisika ba démarche nanga ezali bisika bikanda nanga nazolandela Nzambe sala liboso au nom de Jésus bien-aimé yoka Moïse azoyebisa Nzambe soki otamboli na biso te biso moko mpe te kotambola te. Moïse Nzambe abimisi bango na Egypte me kobima na bango na maboko ya Pharaon. Nzambe abimisi bango mpona kokende na bango na mboka oyo Nzambe alakaki bango me Bible ezoba na kati ya kokende wana Moïse azoyebisa Nzambe soki otamboli na biso te soki oza liboso na biso te biso moko mpe tokotambola te. Bien-aimé okoyebisa Nzambe aza liboso na yo na misala na yo na vie na yo na baprojet na yo na badémarche na yo na famille na yo na vie ya bana na yo Nzambe aza liboso adomine arégner reine na ye erégner na vie na yo na makambo na yo nyonso sambela yebisa Nzambe arégner yebisa Nzambe aza liboso loba na Nzambe aza liboso loba na Nzambe ezala liboso na baprojet na nga na badémarche na nga na betidi ya bana na nga na mikanda na nga na vie na nga na badémarche na nga na santé na nga na ministère na nga na santé na nga naza na besoin na yo papa zala liboso Seigneur zala liboso Nzambe zala liboso badémarche na nga zala liboso baprojet na nga zala liboso baprojet na nga Nzambe kangola nga Nzambe bikisa nga Nzambe protéger nga Nzambe longisa nga na bitumba oyo papa au nom de Jésus Christ au nom de Jésus Christ bien-aimé yoka nazolinga bisiko za loba kolo Yesu loba makasi bien-aimé loba kolo Yesu Nzambe na bikamwa yaka na vinanga kangolanga bikisanga longola maladi oyo longola pasi oyo bitumbelati ngai Nzambe nanga na yepa na yo nataleli yo moto na yo epela na kati ya ndako nanga moto na yo epela na misala nanga moto na yo epela na badémarche nanga moto na yo epela nazoloba tika te Nzambe nanga apambola yo nalobi Nzambe nanga apambola yo nalobi nazoprofetize likolo ya vie na yo soki bapesaki yo chance te na kati ya famille na yo nazoloba a cause ya Jésus Christ oyo dimeli Nzambe wana abanda kofongola baporte ya bina likolo ya vie na yo soki badeklaraki baéchec badeklaraki makambo ya mabe na kati ya vie na yo a cause ya présence ya Nzambe a cause ya koluka oyo oluki Nzambe alongola bakomplikation nyonso oyo etemaki liboso na yo ata yo moto bandaki kobela ata yo moto ozolanda nga ozalaki na mbeti hôpital loba nanu Jésus Christ crucifié loba nanu kolo Yesu loba nanu yaka na vi na nga loba nanu bikisa nga longola liwa longola maladi kaka ndenge obeli Jésus wana Nzambe akiti na kati ya vi na yo Nzambe apamboli yo nazodeklare bisiko ozali bisiko za wana nazopambola yo au nom de Jésus Christ nazoloba avec onction na puissance ya Saint-Esprit na Nzambe ya papa nanga walesa yo mutu badeklaraki échec nazoloba na nicho nazoloba banda déjà kokambola mon nom de Jésus nazo changer malédiction na bénédiction ata badeklaraki liwa ata balobaki ke yo kokende musika te nazolongola maloba wana nyonso au nom de Jésus parole balongola kango ka likolo ya parole nyonso ba échec parole nyonso ba déclarer ya mabe likolo a vie na yo nazolongola yango au nom puissant de Jésus Christ de Nazareth
Jésus-Christ azala appui na yo. Jésus-Christ azala avocat na yo. Jésus-Christ azala défenseur na yo. Jésus-Christ azala nyonso na yo. Jésus-Christ alongisa yo na baka nyonso, na ba problème nyonso oyo kotelemela yo. Yesu Masiya alongisa yo bandoki, bademo oyo bayaka na butu, oyo basalaki olota bandoto mabe, ya ba mari de nuit, ya ba femme de nuit, na ngonga oyo loba kaka amen. Amen na yo wana ezokitisa puissance na ezolata yo bademo, ba mari de nuit na ba femme de nuit, bango moko bazobima mbangu au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Yo mutu bandaki kozwa musala te, zwa musala au nom de Jésus. Yo mutu bandaki kobota te, yamba bana au nom de Jésus. Yo mutu bandaki koluka libala ozwi yango te, yamba libala au nom de Jésus. Yo mutu bandaki koluka mukanda, otambola koti ba démarche na yo, ozwaka mukanda te, yamba mukanda au nom de Jésus. Yo mutu vie bandaki kokende liboso te, nazoloba na fongoli au nom de Jésus. Na fongoli vie asika, opambolama, onction za malatisi biso. Parole aux amba oleka kati na biso efongola banzela porte minene efungama okende liboso opambolama osepela na bénédiction na yo nzamba pambola yo bisika balimitaki yo opambolama okende liboso tika nzambe apambola yo tika nzambe amona yo tika nzambe amema yo mosika nzambe apambola yo bien-aimé nzambe apambola yo na pamboli yo au nom de Jésus. Yo mutu ozaki na kati ya kolanda biso, yo mutu osambeli na biso, bien aimé. Na lui ki kozanga te ya koyoka ka prière, kozanga te ya kosambela ka Seigneur. Bien aimé, nzambe oyo tozosambela aza nzambe oyo aza na bomoi. Kobosa te kosabone na page na biso Évangéliste Bill Mvula. Bien aimé, partagez live, partagez lien, partagez à travers ma prière oyo nzambe azomimonisa. Batu bazobenga bazotémoigner grandeur ya nzambe par rapport ya ma prière oyo ya makasi tozosala. Tala bien aimé, yo mutu tozotéma na présence ya nzambe, il faut ozala kana kodima. Bible ezolobaki baoyo nyonso bakoya liboso na nga, bakotema na présence na nga, bakozonga lolenge bayaka te. Nzambe oyo peleli na moma oyo achange vie na yo. S'abonner. Les humbles serviteurs, évangéliste Bill Mvula, bien aimé dans le Seigneur. Nzambe na biso azana bobo. Jésus-Christ azan nzambe ya solo. Jésus-Christ azan nzambe oya salaka. Partagez live, partagez pe balien, s'abonner bien aimé, s'abonner vraiment na page na biso. Nzambe akopambola yo, nzambe akomona yo, na pamboli yo mutu sambeli na biso, na pamboli yo mutu ozana kati ya kolanda biso. Tikate nzambe ya papa na nga walesa amona yo, abekisa yo, akangola yo, ozonga nsima te, kolemba pe te, vie ya prière ezala vie na yo ya mikolo nyonso. Évangéliser ata na mosala, ata na bis, na Facebook, na wapi te ya parole de Dieu, parce que vie oyo toza nango bien aimé ekoleka eza na vie mosusu oyo ezozela biso. Nzambe akotuna ngai na yo soki toteyaki parole, soki tolakisaki bato Jésus avant que nzambe aya, Jésus-Christ aya, moma yango oyo profite te ya parole de Dieu, lakisa bato Jésus-Christ crucifié, te ya bato nzambe akopambola yo. Mokanda na nzambe ezolobaki bino basali na nga na kati elanga na nga nzambe, me nga nzambe na bandako na bino. Ntango ozosala mosala ya nzambe mpe azozwa charge ya makambo na yo nyonso. Tikati nzambe na nga apambola yo, bobosa te kosaboni na page na biso, na pamboli yo tosambelaki biso, tosambeli na biso, na pamboli yo opambolama na kombo ya Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Beta maboko makasi bisiko zali. Tikati nzambe na nga apambola yo, nzambe na nga amona yo au nom de Jésus-Christ de Nazareth.